Sali mbote obalandaka biso mbote na babone to oyo bolandaka ya bino Ursule Botelwa TV. Bandeko na nga topesi bino mbote na kombo na Yesu, mbote esika nyonso oyo bozali. Kaka nde bomoni deja na miniature to pe na liboso ya ekran na bino bozomona ke totie Pasteur Mike Kalambai mopanzi, Zawadi mopanzi e au milieu biso moko kaka nde balobaka Ursule Botelwa TV ye moko na pointe. Bandeko na nga lelo te kolobela likambo oyo likambo ya Zawadi ezongi lisusu na réseaux sociaux. Nani vraiment azongisi lisusu likambo ya Zawadi na internet? Nani vraiment azongisi lisusu likambo ya Zawadi makasi boye na réseaux sociaux? Tozolobela yango siko kaka awa sur Ursule Botelwa TV. Yango napesi bandeko nyonso mbote ba obolandaka biso, ba obolingaka biso mingi vraiment ba obolingaka biso. Alors mbote na bino esika bozali, nzamba lola apambola to pe abatela bino. Bandeko na nga, si vous êtes nouveau sur ma chaîne, nde tolobaka na bino, donc abonnez-vous, commentez, likez, partagez sur Facebook, partagez sur Messenger, partagez sur WhatsApp, partagez vraiment partout. Nzamba lola akopambola yo. Lelo to décider tolobela likambo oyo po tomoni likambo na réseaux sociaux ezosila te. Tolalaki tolamuki mobala Zawadi abimi aye koloba oyo esengelaki aloba. Mobala Zawadi alobi ebele oyo na otiela bino na ba audio. Na otiela bino vraiment soit vidéo soit audio wana na kotiela bino yango liboso awa bolanda yango na bokebi nyonso. Affaire ya Pasteur Mike Kalambai na Zawadi eza affaire moko oyo Ursule Botelwa TV aye nango mbala liboso te na chaîne na biso. Toyaka nango tolobaka tobandelaka pe tobandelaka kolobela yango. Nga aloba toujours eza na bato mosusu bandimaka na likambo oyo eza pe na bato mosusu ti lelo bandima na bango te. Eza na bato mosusu bamonaka Zawadi azalaka lokola ndoki moko boye. Eza na bato mosusu bamonaka Zawadi azalaka envoyé spécial oyo pena batindaka ye pena epa ya Satana pena po aya kodestabiliser Pasteur Mike. Eza pe na bato mosusu bamonaka yango kaka ezalaki nango bato kaka nde basanganaki basali bakomplot na bango batindi Zawadi po aya po bayebi ke Zawadi soka ye makambo ya Pasteur ekobeba. Eza pe na bato mosusu bamonaki oui c'est normal balinganaki na bango après bamakambo oyo ekoti. Donc mutu na mutu azwaki likambo yango na bandenge na ye. Mutu na mutu asalaki analyse ya likambo yango selon ye. Mutu na mutu alobelaki likambo yango selon ye. Donc mutu na mutu apesaki ba explication na ye na ndenge na ye. Mais eloko ezosala biso pasi à chaque temps Zawadi akotaka live ye to na mobali na ye sujet na bango ezalaka kaka pour Pasteur Mike Kalambai. Toyebaka te me banda makambo oyo eleka nanu tomona te Pasteur Mike abimi aye koloba likambo Zawadi. J'espère kaloba yango mba moko esila mais Zawadi atia lokola amitikala lokwa na eloko mona mutu na ye, amitikala lokwa na eloko mona motema na ye ke il faut kaka bima ya koloba, il faut kaka ye aya koloba pona Pasteur Mike, il faut kaka ye abima aya kaka koloba. Donc akoki jamais Zawadi akoki jamais kobanda live ke akoti live na ye banda ye banda tisuka sans atanga kombo ya Pasteur Mike. Nga amonaka ezala na bato mosusu bandeko na kotiela bino audio en tout cas bozala patient na kotiela bino video. Nga amonaka eya na bato mosusu bomoni bato bakotaka na ba live bato bakotaka na ba live bakopuse yo
oloba likambo okanaki obimisa te na monoko. Alors nga monaka ezala na bandeko mosusu akokota akoti moto apuse aloba akoti live ata bato bakomi nkombo ya moto bolobanaka te, nkombo ya moto asala mabe okotikala kotanga commentaire wana te po orépondre. Na moto alingi likambo te, na moto aza na problème te, na moto azolinga nde baproblème te bapolémique te, okotikala jamais okotikala jamais koluka komatisa commentaire wana po kaka yo loba omatisa yango te franchement. Mais nga na comprendre na Zawadi te, à chaque temps Zawadi na mobali na ye, à chaque temps Zawadi ye moko soki akoti live bangamba pasteur Mike elobamaka kaka Zawadi après combien d'années, après okakaki pasteur Mike eloko oyo oyelaki esimbaki te yango na monoko noti lokomba pasteur Mike ekimaka te to ndenge nini toyebaka te mpo so tobi tolandela bien après combien d'années oyo Zawadi ti lelo ayelaka biso kaka likambo ya papa Mike après combien d'années. Mikolo eleki awa tomonaki apengwaki na ye, c'était parce que aboyaki na mobali na ye aboyaki ye libala ekufaki. Après mikolo toyo omona libala yango ezongi, mais soki bozonga na mobali na yo eza likambo malamu, boada na bana soki 6 soki 8 oada na bana soki 6 soki 8 so bozonga na mobali na yo, gloire à Dieu, bozonga na po bobokola bana bino enoko ya kaka na kombo ya pasteur Mike na réseaux sociaux eza kitoko te, eza kitoko te. Basakana na mosala nzambe te yaya, basakana na mosala nzambe te. Ata bino bomona pasteur Mike lokwa azaka mosala nzambe te, ba défaut na ye, ba problème na ye, ba erreur na ye, nzambe ndako juge biso to na droit ya ojuge bango te. Nzambe nde aza wana po ajuge ye, nzambe nde aza wana po ajuge bango. Me biso tokoma koya kofinga pasteur Mike koloba nje biso tozalaki ntango ye na acte ya likambo basalaki na Zawadi ondire biso tozalaki. Lelo Zawadi atingama na komba ya Mike na monoko ni atangaka ata komba Zawadi te kande balobaka le passé ne revient jamais madame. Eza likambo elekaki outi ozala na nsima nango kutu ozwi zema mapasa oboti, me yo nayebi te likambo yango osala omona yango ezalaki likambo moko ya lokumu oyo lelo bozalaka bovele na mobali na yo mpe na life bobandi mpe kotanga kona nalimbisa ye deja nayebi pasteur Mike asenga bolimbisi na bino, pasteur Mike asenga bolimbisa Zawadi te. Pasteur Mike akomaki wapi ayaki koloba wapi ke Zawadi limbisanga bino mo boyebi oyo eleka entre bino mo boyebi makambo bosalaka e soki bosalaka ya solo to ya lukuta edepandaka na bino mibale nde boyebi. Me nga na lobango conscience nange eyebisanga ke likambo wana eleka ya lukuta ezalaki oyo bapreparaki mpo babebisa baréputation. Mais soki likambo esi eleki na live topemaka lisu te na mobali oyo abalaki yo nayebi te pene mibali nayebi te bapapa botia na bacommentaire oza mobali tia na commentaire estce comportement mobali ya Zawadi eza comportement ya mobali ya mutu to eza comportement nini mpona mobali oyo aza pena mobali solo mobali pena oyo pena balobaka pena homme ya asha munene wana mobali pena ya solo pena mobali yaya na acte wana na bavideo wana malgré bavideo na bino bavideo ebima te ke oyo olongoli bilamba ye pa longoli bilamba non bavideo ebimaka yo na mbeto ozofilme me mobali oyo pena aza mobali pena mobali mwasi na mbetu bongo aboyo karema libala pe sili. Me yo nyonso osalaka mobali ayaka kolimbisi yo oye koloba babuzoba na internet mobali alimbisi yo oye koloba ye avanda na mobali yango likambo nini okomba Mike na monoko no esilaka te ata na live eloko nini esilaka te film ya Jésus kuta esila film ya Jésus kuta esila balukaka succès na kombo ya mutu na ndenge ya mabe te. Omoni likambo elekaka entre yo na ya Mike na pasteur Mike likambo wana eleka ezalaki likambo moko ya kitoko te. Donc soki olobake
moi so azoya koluka succès soki ozoya koluka mwa buzz mwa succès yeba ke osala yango bien te. Po Zawadi na mobali na ye bayebaka so bakoti live so balobi komba Pasteur Mike te live emata te, ayebi ke po azala bien na live na ifo atia mwa komba Pasteur Mike alo omona live etondi bato bayokota batondi bazwa matière babando finga, omona live eyo otonda bato baye bakoti ebele bazwa matière babando finga. Mais à un moment donné likambo soki eleki mobali azawadi okoma tina niveau oloba ngai kutu so namoni na nzela na okabela ata mbongo yaya yebi mbongo Pasteur Mike anango, mbongo Pasteur Mike anango. Zawadi yo na mobali no boza nango te, yo na mobali no boza nango te, na yo okotela Pasteur Mike te. Mais ere mo mambo bosalaka epesaka bato kanda wana ifo oyeba yango ke ere mo mambo internet oyo bato internet oyo bato na bio bakongolais tokoma osala ere mo epesaka na kanda, epesaka na kanda à l'occasion de rien kaka boye ovandi na mobali na yo à l'occasion de rien kaka boye bopelisi na bino live mpona kotangaka nkombo ya motu moko boye oyo relation ebeba yo na kanal ya mutu wana oyo lelo okoma na baseva bien te na kanal ya mutu wana basivino ebeba. Ndeko mo mokomosu nalobi sivi ndeko wana yo okomela na commentaire tantine lobi mabe mashari na anglais baloba CV na français CV. Donc baseve no déjà ebeba nango, mais yo tilo yo na munoko na yo kombo Pasteur Mike, kombo Pasteur Mike mutu wana Zawadi jamais banda live ti suka atikali pe kotanga kombo Pasteur Mike te, jamais. Oyebaka eloko oyo yelaka eza kitoko te, eza digne te na mwasi ya libala oyo asala likambo ya mabe libanda ya libala na ye ntango mobali no andimi Mama 2024 Gavker to Yelibino solution pour na ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker to Zalina solution. Yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker ko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bosani blingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa Zalina solution moko durable. Ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. limbisa yo eza nde bomemela bacouple na bino, mobali no andimi kolimbisa yo mpe limbisa ye eza ke bobosa mobali no andimi kolimbisa yo esili bobosani likambo wana mpona libela. Me nayebi te mibali misusu bazalaka so bamama bangoka babotaka bango nayebaka te likambo esala mwasi no mpasi likambo oyo oyebi ke nde nano bango boye mwasi na makanisi ebando ozongaka ye si réellement c'était vrai. Me mobali mo boye avandi nene na live na mwasi na ye bazosekaka bazolobaka ye kutu emoni ye nalimbisa ye mobali ovandi na mwasi boza likambo mosusu bokobeta na public te so bwana basolo obeta na live te bokati live boni kotambola na nkombo ya Mike na motema moto angokuta kalkulaka ata bino te akalikilaka ata bino te akalikilaka bino ata mokie te me bino bozaka koloba na koloba bozaka soki okoti live ozotanga bakoma tala kongola kosukiso omoni congolais otieloka bacommentaire wana oyo ozoboya aotika opoka bapuse obimisa eloko oyo oza nango na motema. Congolais aopuse obimisa kaka eloko oyo oza nango na motema aopuse yo lelo tomona Peniel aloba lisusu asala suba live na ye na lingala te Peniel asala suba vlog ne na lingala te pourquoi aboyi na ye makambo ya bacongolais
Bino da bomoni Peniel na ba live na ye bato baokoma baotune ma ba mike da bomoni Peniel a répondre. Non. Ana temps wana te. You have to move on. Ana temps wana te. Mais je ne sais pas Zawadi. Ce qui peut pasteur apimelaka pasteur Mike opimela Zawadi nini. Oh lelo comme ça Zawadi mutubwe. Toyeba te pasteur expliquer biso. Eloko nini oyo opimela ki Zawadi. Opimela ki Zawadi nini oyo ebebisa ye mutu, ebebisa na mobali na ye, ebebisa na bana na ye mutu. Opimela bango nini. Bando nanga sans plus tarder na otela bino nga loba na bino na yaka na ba preuve na boyibo bando loba oye koloba ba preuve ezate elo nyezo nazo tela bino video wana siko tolanda yango na bokebi tolanda yango très bien na otela bino yango siko kaka awa na Ursule Bo Tela TV. Alors bandeko okoti mbali boso so eza première fois na okande na loba bo s'abonner donc ou s'abonner partager biso na Facebook partager na WhatsApp partager na Messenger, partager biso partout. Nzamba lola ako pambola yo. Sans plus tarder, toyoka nanu video ya Zawadi na mobali na ye o bazo jwa kombo pasteur Mike batango balatisa ngo na bilamba on dirait pasteur Mike abondelaka bango on dirait pasteur Mike asenga bango mbongo. Ya pasi ya pasi tolanda. Original. So ozokoma po ozokisa motema ya Pascal motema na ye ezokisa makate intouchable bokoma kombo na ye bokoma ngo te alimbisa ekala ata so nakutani na ye boye nakopia ye mbongo. Est-ce que Zawadi na mobali na ye bazalaki kaka obligé ya korépondre question au public etunaki bango? Zawadi na mobali na ye est-ce que bazalaki obligé kaka il fallait répondre ka ba commentaire o bato bande koba peuple congolais surtout bandi ndeko soko bandika kolanda ba commentaire na Facebook soki obandika kolanda ba commentaire na Facebook na TikTok na do partout so bandika kolanda ba commentaire bato bafingaka yaya okolela pene oleli okolela yo na nani okolela penza. Est-ce que azalaki muto bando olanda ba commentaire? Est-ce que azalaki muto ya kolobela likambo ya lobela boye? Non. Tango moni wana live bato baoselo ba commentaire bato bao mentionner komba mutu ngobwe mutu wana o asala o mabe pe bamaloba ke azokisa motema na ye mutu wana o asala o mabe mutu wana o azokisa o motema tango yo moni ke oza na live baokomela ba commentaire concernant mutu wana baotuna soki omoni ke okorépondre réponse to ezalaka ke nalingi te botunanga mpona mutu wana c'est tout esili okoya bando répondre te nalimbisa ye déjà nalimbisa ye non moko ovandi mpe na mobali na ovandi olobi te natala na oyo yanga Zawadi outa koboma libala na okala mingi ta libala na ekufaki awa okomi kokendela biso baconcert nyonso okomi kobinela biso bafali okomi ozongaki mpenza na mokili yo moko okomi na telefone na yo ke ozongi na mokili apres lelo banzembo nyonso obinaki biloko nyonso yosalaki wana oye kozonga olboyoka biso mobali na yo aza paster mobali na nga aza paster kisi esimbaka ye te mobali na yo paster na eglize nini Zawadi botika pasteur Mike Kalamba eloni botika ekimia likambo eleka Zawadi na yo na mobali na yo botika ekimia bandeko bopartage lenga video s'il vous plaît na yo na mobali na yo botika mwa mobala bato kimia olingi ya basala okosa leka olingaki osepelaki nango basala okosa leka si c'est réellement basala okosa leka ya époque nisi leka combien d'années tobando zongaka na likambo ya Zawadi non mpona miniti ata yo moko obimi olobi ke na baverité mosu nalobaki te bavideo mutu akokroire nango aza te
aza te. Alors la famille eza ka pasi, eza pasi mpena mpona bato lokwa bazawadi. Alors ndeko partage lenge émission oyo ekoma partout, partage lenga vraiment video oso ekokoma tie pa bazawadi, ekoma tie pa bazawadi. Atika vie ya pasteur Mike Kalamba kimia, pasteur Mike osala vie na ye na ndenge na ye. Alors sœur Zawadi tika vie na ye kimia, papa bana na yo azali kende na libala na yo, soki esanga bozonga na bobokola bana bino, mais tika vie ya pasteur Mike Kalamba kimia. Merci beaucoup na baaboni na biso tout ya Ursule Botelwa TV. Merci na batu tout au bolandaka biso. Ndeko nanga abonnez-vous, commentez, likez, partagez biso na Facebook na WhatsApp, partagez partout. Nzambe ako opambola yo. Alors bandeko na yaki penza kosolola na bino likambo kaka ya zawadi topekisa ye atika pasteur na biso kimia po ezaka likambo te pasteur. Donc to lendi selanga jema bien. Nzambe opambola yo, tokutani mbala sima. Bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Ursule Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.